Oyebi ke makambo ozosala nde ezotinda biso tondimo lisusu te. Tozalaka bafan na yo, tolingaka yo na motema moko, mais osala tellement makambo ya mabe, tokoma kobaye yo fort. Yo kati tobetelo maboko, osala eloko te, tobetelo kaka maboko. Yo kati tolingo pendant ke yo moko omilingisa te. A partir ya lelo, soki olingi bato bandima yo, sala mpe makambo malamu te, olaka kokokisaka te. Tala, a partir ya lelo, hein, mibali ya maboko makasi bazalaka lisusu te. A partir ya lelo, hein, mibali ya bazuwa ebele, oyebi ntango oza zuwa ebele, poche fo ezala mpe molai. Yo poche moke, zuwa ebele esimba te. Yo moko nde okomisa fi wana ndumba, fi wana krakaka yo, fi wana alingaka yo, fi wana andai korespecte yo, mais olakake plante osombi te, olaki mafuta osombi te. Ah, mwasi azozanga biloko, mais yoka azuwa esimba te. A partir lelo tosepela no lisumu te, topesaki yo confiance, moza mbele ya minu mibale. Mwasi atombola bwaka, moninga atombola bwaka, surtout baninga kaleso pete. Eloko eboma Kinshasa, Asie, Océanie, Europe, baninga kaleso pete. Bolie na elobi aki otonga yo, asekisi yo lelo na suka cubi yo mbeli, ezalaka motema mabe. Baninga kaleso pete, okoka resite ya baninga te, resite ya baninga ebangisaka moninga kaleso pete. Ozalaka kaleso pete te, kaleso mudinda 081 375 2794. Baninga kaleso épaisseur, so amoni moninga atongaka, kokipe ye te. Kaleso épaisseur, baninga oyo bazwaka te wana bazokaka jalousie. Kaleso épaisseur, toboyi bino. Que le Seigneur Dieu vous bénisse.